sala sala batatu batatu na mamwe kota marena sali chamunene chipesi bango chiboma marena tatu chatele komi satire marena chitatu ah lelo chitatu chiza na vacances chikuzonga bientôt. Bienvenue dans tolobelavie.com. Hein? Biso tozawa nena zoloba chaque fois. Bino tout boleka biso. Outi kuna leka, outi koto leka. Biso musala. Bino tout boleki biso. Là je dis un grand merci na Teddy Mola quoi ça sert, ya nanga Germain Lema. Washington grand pays. Mais wana mutaba tu yala marraine. Nakuta na la marraine to meko solo la po nga nazala ka mona ngaba tono bana za mona ngaba liki makana kya la kuna koto ya na ngabo skombo koso koto yo moka zo sanga liste a era ngoyo papi le record illimité formule la souka la marraine ndeni ko gere gere ba ndeni ça va kitoko balobi santé santé gere gere yo mwe bika la marraine Mikolo nazo sala sport pour nazo conseiller Mikolo sa boxe Mikolo na boxe donc malobi so tumboli la marena bongama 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 ora boy te wela makamwa yuri ah bon ouais ouais yuri kalenga makamwa yuri kalenga le kinanga natura mboma donc so ki na e boy na e bisu yo gene gene na biso yo mwe bika la marena ya ka pambate na ye na li solo oyo mama na biso a benga kinga gene gene na biso d'abord na leli talaka ka ande na zaki boy na zaki invité quelque part na ki na choate yango na benga ki na bi papi gene na biso ko ya kaka makambo yo il faut yeba na liboso ya ba ya communauté na biso congolaise pour so ki bongo te ndeko na biso ya mwa sinde na zo bisa bino boy azo fini na komidi embika alobi a komi sala mabe soit to yebite mabango e kozala ndenge nini na tuna ke non d'abord ovanda na 40e étage tango a yebi singa ki azova na 10 na 10e ou 11e boye non ki deja esalinga palpite na bi mama nanga pona nini ti na niveau wana ndeko nanga mwasi tango zui numéro bengi la marena parce que bike la marena tali sara na liboso ya public public wana baza wana pona yo ba ko soutenir yo po ye penza pesi numéro alobi la marena numéro nanga ko pesa on a public te mais mutu nyoso ko benga nga na numéro nanga en tout cas na ko pesa ye numéro ya tantine na biso comme on a ye Karine ozomona na ko pesa numéro ya mama Karine ako benga Karine comme ça mama Karine ako ka ko bete ko yebisa ye likam na ye comme ça de bande kan so ba ko ka pe ko soutenir ye na ba conseil sur mama Karine na wasalini likambo ezali awa boy mama Karine babalana na mobali na ye bavanda na bango na libala baboti bana bo mibale mwana ya liboso akomi na 7 ans ya suka azali na 3 ans sikoyo mama Karine ndenga zalaki wana sikoyo bavanda ka bien na mobali makamu nyoso probleme ezalaka na ngote diko kande makamu ezalaka na libala kande ezalaka mobala komi ko sala sala ba makamu en tout cas ba papa bolimi sanga po bozo benga nga o marraine oza ko attaquer ka ba papa mais soki pe bo pesinga ba sujet na bino na koloba mais tant que bozo pianga ba sujet na bino te ba mama ka bazo ya koloba il faut na lobela a Loris la congolaise Loris la congolaise ya la marraine Nathalie na pointe balobi timbre fiscal oasis beauté naturelle bon Amérique. Basile ici, vous comprenez? Donc, Nathalie, nous avons un lobby, nous avons un Nathalie, nous avons un comportement qui est un peu. Quand nous avons un comportement qui est un peu, vacances. Parce que nous avons un peu de temps, nous avons vacances. Tant que nous avons vacances, nous avons un peu de temps, nous avons un peu de temps. Tant que nous avons un peu de temps, nous avons un peu de temps, nous avons un peu de temps, nous avons un peu de temps. Kuna na kisasa kuna eso pe basi bakanga gena zakala ha papa na yo nanga tango mobali ya ki paralisusu mwasi te koma ko swana ba makambo e komi kutu o ndengeza wana bambongo ya bakafe ndengeza lia wakutu na ebiso komi desordre
tantine Karine a comprendre te yango nini mobali nanga nini eh écoute nengeza a ebise vraiment moi c'est en face na lingi yo le soutenir na zuelo moi c'est musuna ki sasa on a zoye bisa bino ba mama ba papa ezali histoire vraie pour balobi na sima ya masolo nde masolo ezoya ezate ko tozo répéter ba même si je me tozo bisa bino ba si je oyo bazo bengela biso pour boko benga ye avant ni na Saint-Denis. Avant de na Saint-Denis, Maman Karine. Maman Karine. Nazo yebisa yo, papa nanga, Maman Karine a tali, moute komo sale pasi, mobala komo maltraité, depuis quand mobala wute ki sasa, na yebiso makamounyon se changea. Maman Karine a zo ki maka na lo sambo, mobala koma ti na misu na présence ya mwasi, a zo benga mwasi ne wana ya ki sasa. A kozwa numéro ya mama Karine a pesi mwasi na ye wana mwasi ne wana na kin a ko benga mama Karine bani ko finga Karine azane pe jeune fille hein? A ko banda ko benga Karine mwana mwasi wana ko finga Karine bino mo boyebi ka bana basi ya kisasa ndenge ba finga ka bazama kasi na insulte a ko finga Karine a fingi na yebi si bino ndeko mwasi a pete a krake kuto na ko benga ye ha na chaye mwa mke andini kuna batuba koka koyoka kwa po ezali kamo il faut to soutenir ye mobali ndeto zo babwe ba yeko sala séparation de corna mama Karine ayene ko zwa chambre ya mwana akoma na yekuna atikela Karine chambre donc na yebi si bino koma o ya lambi na nzungu na ye ope kuna lambi na nzungu na ye na zo yebi sa bino ba mama ndaku moko bande konanga mwa sinini ya mwa ko supporter mobali solo la kana mbanda na kati ya ndaku moi si ni na ko supporter mobali a maltraité kayol ti na niveau wana mbanda benga kana ndaku na fixe ya ndaku Karine bengaka et pardon moi soit ki sasa bengaka na lo bien passe nga mobali na soki Karine meika ko katele téléphone maman na nga ye mobali tango uta musala yo nyama zoba bolole a moi si na nga benga ki princesse na nga benga ki yo zo katele téléphone moi si a salité bande ko na nga tala niveau moi sur la beauté lio les locaux miko finga et que moi sa salité ako beta Karine tina niveau moko orolingate Karine a se retrouvé na urgence deux fois bande konanga soki to tiki boye eza passe c'est que Karine a benga kinga lobi la marena nazo na bengi opona yebiso likambo po yo zali lokola avocat na biso ba mama la marena ngai Karine nazo mi boma ndenge zali wala marena nazo mi boma ngalo bi nini okene ko mi boma likam nina ngoko mi boma oko mi boma kali kolo mobali abila marena na suki bino mo ebi za na njari ya basi misusu bazala bango basi ya loyengete tango zo mona lelo li bale sale bon tango za na fami taza na mutu te bande konanga muninga mwasa zo kokai sute yango na bande konanga bo benga ngai la marena bo ebi numero nanga nazo repeta ngo li susu 07 83 29 55 84 toko kako sauvé ndeko na biso sikoyo oyobi photo benga ye est-ce que toko benga ye batu ba yoka ye ndenga koloba oui nazo benga ye sikoyo ok voilà donc balobi preuve à l'appui pour lisolongo nangana bino to yoki yango tout de suite to meko benga ye parce que awa to sa ba aventure te awa to sa ba aventure te la marraine obenga azobenga combien d'anobi maman Karine ta obenga maman Karine je crois toyo kabiso nyos tuto toyeba eh mutole kana mbwa bwe sima et voilà allô donc to meko solo na ye voilà maman Karine boni na lobi kande na ebisa ki okolela na nutezela na ebisa ki oke na kozala na emission na ko benga yo na en direct yo moko mekana nu ko solola mwa muke na micro ya Papi Gen na zo faire passer yo na micro ya Papi Gen mama Karine wan mama Karine mbote mbote papa ngai boni ça va mais qu'est-ce qui se passe? Betano li solango zani no juste. Allo asali ngai makamo balo asali ngai papa nazo kokate. Asali nini? Na mi boma ngai. Na mi bua ka nga tana ha ya papa. Na kokina ngai tsela kokina ngai. Zana cha volume. La marine le ki ni ngai. Non mais ça va. Volume ça va. Balo. Balo mama asali ngai papa. Ake ozola nga mbanda. Ake ngai mbanda penza. Epa so benga mbanda ngona kacha nda ku ngai. To kabola ne pe chambre.
et puis mon avocat n'a pas le souffle et maman comme on a mis au papa pour la salle ni n'a pas ni n'a pas mis bon manga et n'a pas mis bois dans la haine. Mais dans le bien, il y a aussi des gens qui ont été monités que il y a aussi des gens qui ont été monités. Ah, c'est papa, il y a des gens qui ont été monités. Il y a des gens qui ont été monités. Il y a des gens qui ont été monités. Il y a des gens qui Marraine Zoum, tu n'as pas Maman Karine, mais quand on colobati ko lela ne bi keza facilité. Oya o leli sananga moko na ko kana nga poete. Déjà le solo na ezo salanga pas. Allô? Allô, Ekat. Akatina. Bon, voilà. Ah, c'est les a passé. Mais je crois boyo ki. Mais siko yo solution za nini siko ya zo lela solution. Bino mo bolandi omoni yango na zolo bake bande konanga ba kongole soki boza na mama kambu to bombaka lisuna mitema te photo bimisaka po ndenge zalia wangai na kotika jamais Karine na ko lâcher jamais mama Karine yango na okoka nangai moko na okoka nanga ko soutenir yete mais na ebele balobi musapi moko esikola ke lambate ekoka ko skole longite bande konanga ba kongole bo benga nga na numero nanga o ya 07 83 29 55 84. Si vous avez Karine, vous avez dit que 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 vous avez Bon, yé mobali na meke ko yebisa ya pesa nga numéro mobali. Bon, yé mobali yango en tout cas ngai na benga ki yete na meke ko sala mwa moke démarche dans une numéro na ye na pesa ki yango na mobali na nga benga ye. En tout cas alinga ku tata ku toyo kate. Na lingi ku tu pona ko ka masola mwa siwana te na sina na lingi te. Na sina zui mwa sinanga. Abimaken me abimaken na ko kende wapi ndaku na poto batikela nga mwasi. Pour moi ça zana bana. Abimaken me bazanda ku mo. Eh bazanda ku mo ko do pona ye mwa sa abimaken de yatikala na ndaku. Po ye mwa sa ki sasa akoya ko vana na ndaku na ye. Nga na yini basa kinte baba nde ko nanga. Na na bande ko nanga pe. Sigo yo mo ce que tant que la marraine ko conseil ni pesa ko Karine conseil. Conseil nga na ko pesa na mama Karine landanga bien o landaka nga deja na ba émission nanga. Tant o landaka deja ba émission nanga mama Karine ozo mona ce que la kisi ke Et ça pas nzambe mutazo sala peut-être quelque chose pour oyo yoko lande yoko yokanga donc mama Karine kiti sa motema kanga ndenge na ebisa ki oke mama Karine joie bible fungola banda ko tanga lela na nzambe kenda kana ba église ngai na ko sala tuna urukelota numero ya pasteur moko amekata ko sunga kayo atape ba papa pasteur oba ko landanga ba mekape ko benga ngana pesa ba ngwata numero ya mama Karine ba benga epe ba mekape ko suko soutenir ye mingi na ba prière po moment o ya zana ngo eza aza mutu aza na moment moko akumi na pasi mo boye azo yeba a se contrôler le souté mabe pe profitaka kaka na makambo a boye Omoni pe mabe peye koti mutu pe ami sali mabe. Poto makambo. Poto eza makambo, poto tozana ba solitude, tozana ba na ba na ba stress. Siko nde mutango ya zoba kino ami bwa kaneso na raya train bwa ka siko yo yebise nini. En tout cas nga na koloba ne mama Karine ko sale loko wana te ko me. So ga dai tuna yumba na siko bali na ya. Mbe mama Karine nga na koloba ne ka ko sala eloko wana te. Po yebi demon nini oya kote li tata bana na ote. Di fait azana nuna kata ndako abimina nute c'est le moment biso to bunda na ba prière c'est le moment biso to kangama na nzambe parce que nzambe akoyi ko sala mais tangu yoza kolela tangu yoza li kolemba tangu yoza ko mona kake mwasi wana mama nanga moye yo belela nzambe kota na ndako na yo e ko zala te OK c'est le moment yo s'attacher na ba prière parce que soki azala ki mobali nota linga bima na ye Alinga ya bima kene po ebele pe to mona bon pe bakanga bifunda bakenda. Mais ye azaka toujours na kata ndako. Atako to bokaboli na bino ba chambre, c'est pas grave. C'est pas grave. Nzamba ya ko sala kaka nenga komaki na chambre bana, ako zonga na chambre o ya bino. Kaka nzambo to zobelela. Yango na toujours ngai pe na za mwa muke un peu limité. Nazo lela pe na bande ko nanga na communauté congolaise. Na ba mama nanga nazo belela na mama nanga mama Eli azali mama pasteur na Londres. Mama nangai meka pe koyoka kolela oyo ya ndeko na biso mwasi mama Karine. Mama nanga bengala marena.
tomeka ko soutenir mama kari déjà na na betela ki solo wana mwa muke avant na banda be mission na ebisa ki ke nazana mama oyo azana kamoko eza difficile kana ye en tout cas na sala na nga be mission mais kana ye pardon nazo trouvant lourd tomeka ko zwa ngo solution po mama na biso akoka moral na ye ezonga aba na ne ko mona makamu news to ezala eza normal na misu na ye sikoyo soki muta bengi ko pesa bango direct numéro ya mama Karine nazo pesa mbala moko numéro ya mama Karine mbala moko nazo pesa ngo nazana ngo ba passer par yo après batu news to pona ko publier ngo boete omone za numéro ya mutu na bana ko publier ngo boye mutu mususu c'est pas bien po ne bi ke bato ba ko benga ngeza bato bazana bon moto batoyo basi baleka pe na bakawe za difficile ba yebi comment bakoki ko sunga ndeko na biso mwasi eza makambo yela ka batu nyoso ozomona marin to komi na biso na suka pour une intervention na biso lelo na ebite vendisa mwa batu pesa batu mwa mbote parce que mission na biso to sana yo eza mission moko yo ndena lobaka c'est une mission éducative donc on est là juste pour éduquer tozo ça dit to bakisa 1 plus eza ba réalité eza je crois bomoni ba bengi Maman Karine, quand on est sur le moro, on ne vit qu'une seule fois et une fois. Dans ce cas-là, il y a un moro, nous avons un béton dans le film de danger parce que Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Donc, Yebela, Debalobara, Yebela, n'a pas si mbote pas, il y a, t'es dit, moi, à quoi ça sert, pourquoi pas Washington, grand pays. Donc talaga yo mon dané maman Karine Leli a démoralisé ngamo muke a salinga mo muke or émission quoi. Donc na pesika ba mbote belé na les 12 disciples ya la marena balobi moziki o ezana ba conseil yango pe dalobaki na maman Karine. Maman Karine okobana ko landa biso na mateya na biso maman Karine biso les 12 disciples to ko soutenir maman Karine to ko landa etina nda kuné sika zali to ko soutenir ndeko na biso moi si to ko tika ete parce que biso moziki les 12 disciples to za na pona kolanda batu nyonso to bazana bakao eza difficile to kolanda mama na biso to ko soutenir ye to ko tika ete bana nyonso ya les 12 disciples balobaki la marraine toza prête ya kokende yango wana toujours na pesi ba mbote belé na batu oyo moyen ko tuna bwa kaliso eza timo bigana za mo mkempe demoralisé donc na bosani pete mobali na ngamoko l'homme selon mon cœur ozo comprendre jamais les mots Kaningolo biwe. Ngawa la succès la gawa. Le succès dans le champ. Bonne sanité, Jerry Mampouya, Jerry Mampouya. Ah balobi c'est mec qui nanga moko. Aye moko, ba bisou ebele. Et puis les sous na bonne sanité, na bonne sanité. Na bonne sanité. Sans oublier Mireille Gen na Canada, service traiteur wana baza. Mireille Gen na Canada, service traiteur wana baza na batété, na ba sœur na son mari, son na bonne sanité. Na Toronto, comment on n'a pas cité le quoi Mire Gen, na Tete, na Serre, na son mari, au collier qui toque. Et puis, bango, la classe, c'est la différence. Et puis, on a la souci à Washington, les grands pays, vielle, on a la souci à la conteneur. Il y a un conteneur, il y a un monsieur qui m'a dit, il y a un ballon, il y a un bimba. Et il y a Lolo, il y a Lolo, il y a Loris, la Congolaise. Na bosa ni pété, le qui n'a pas moko. Wana za peka le qui n'a pas. La marraine, za pout. Tout le monde, ko jugé, t'es pas bon, ko jugé. Le qui n'a Igor Patrick. Donc Patrick Igor, le qui a la marraine, binomo boye bikaka. Et puis le sousou, Dani Tsunami, balobi les douze. Dani Tsunami, les 12 disciples. Et puis Rosaline Zola, balobi vice-présidente, nakata les 12 disciples. Balobi respect, na mouto le qui on a grade. Voilà, pour la lelo. Tout ce qui y a, ceux qui osent dans l'Ikambu, n'hésitez pas, benga, numéro à la marraine, yango wana, ceux qui ont benga, au peso numéro, na yemo sou ya privé, au bengiye, au peso li solo, bouti kalaka connecté, branché, scotché, parce que faut beau, parce que y a biso na bino comme le rôle à Kindeko, pour tout le bel avis, surtout chez l'eau, pour sentir pena que, bozotala, alors,